Oh, yo, yo. Isaac. Isaac. Ah, j'ai bien Isaac. Kaba, kaba. Moi, je ne m'en parle pas de Kaba. Aïe, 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 aïe. J'ai bien. Aïe, maman na Isaac. Ah, ma maman, bon, on n'aura pas si vraiment quoi. Aïe. Maman, moi na pesio et sengo. Car si quoi, na 2023. Maman au sepeli. C'est comme moi, Natala. Abou. Oh, yo, yo. Isaac. Isaac. Ah, j'ai bien Isaac. Kaba, kaba. Moi, je ne m'en parle pas de Kaba. Aïe, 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 aïe. J'ai bien. Aïe, maman, maman na Isaac. Ah, ma maman, bon, on n'aura pas si vraiment quoi. Aïe. Maman, moi na pesio et sengo. Car si quoi y a, na 2023. Maman au sepeli. C'est comme moi, Natala. Abomio. N'ai pas au peu espoir. Pour balaki sur ma David Babima, j'ai pas au bimane. Oui. C'est bien. D'appeler à l'eau, l'espoir ou à la terre. Nana Zawa. Pour la personne qui a courage. Mbote, ma papa, ma maman, bandeko. Mbote, barando, na barandonet. Mbote, batoyo, balingaka rando, na ba oyo, balingaka rando te. Mbote, ba jeune garçon, na ba jeune fille. Mbote, banamike, na ba bébé. Mbote, ba Sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bon, maman, moi nana yo, ba bisika yo kende pa na ye, o tout naga vraiment te, ba chasse oya mema akangaka. Après ça, abadon, on a couru et à moi mon boule. Bon, par exemple, maman, bah photo moi nano, toi bah vidéo, nette vidéo tala. Moi nano sali geste, y'a muto bah drogué. Allah libre peme na vola, toi Allah na kita liboso. Si manasa voiture, maman tala bien, ma kile zanase. Maman, où tout n'arrête. Autant la TikTok à moi à noter, Rosa a raison, tant que soyez évité. Mais maman, banda gomi tout na siko. Ba vidéo à moi nano, et zo l'axe ba geste no. Le kola yebika kabaka, moutago kabaye zate, moutago teke zate. Le kola koma sir, na moussala ou yazo sala. Le kola zana ba relation. A commune au sala berer, pouane à berer, berer à moussala. Le seul erreur nana salité, nana balancé bateau te batte que la bourgade. Pour moi, nana salango, a bomba déjà, n'a pas camarade nemogo. C'est possible pas bomba n'a pas macam. A bomba pe ma fille à TikTok, y a Facebook. Mais bon,
maman, moi nanou na sa voiture. Rejoana. Ozomo na tiri makila. Na simawana. Ozomo na tiri makila. Oyebi le pangwana. Po mwa na shanzarama. Panguno. Azana ndako oya vandal. Akiendike na lupanga papa nae. Papa ne sakufa kino. Obia viva. D'avance, ba chasse oya bongi sakana. Mama. Mwa na bongi si ba chasse. Ya loso na yebi. Me ba chasse mususu wanezo peze makasi boy. Wane ya misunite. Misuni ya batute. Pwezo peze. Wana tango ako tsarabilo kuna chasse wana. Tomo na kate. Tango wazo kote ya loso. Tozo mona. Tango wazo kote ya sukal. Tozo mona. Kwa pe sabado. Neglize. Towa kabana borferlina. Orfelina. Mesikoyo ba chasse wana. Oye mi nene na zolo bano mama. Oye mi maka kilo. Tango ako tsabilo kuna kati. Tomo nite. Tango wazo klasango pe. Bazaka wana mutu wazo firme. Complice. Tango asilisi. Tomo nipe imaji mogo te orfelina tu eglise. Eloko tomoni, chase oeme epezaga, amemi moko na simitier. Bon, egogo zala memagi masanga nzamba, babiloko boy. Pwa tjena simitier ya papa na ino, ok. Mesiko koma chase wana kilo, akena ngosko kote mususu, atiki simitier ya papa. Ake plasa ba simitier mususu ya vidi. Mabulu na kukubenga. Mabulu bakundisika. Ah. Mama. Na hibi, ea pasia, mwana yu bisika zali. Me mama, kalikile bien. Tawa mwana wabengisa kiyo nandaku. Asali na uba video. Asali kina uma kamu. Omituna kite. Mwana sepele ki mikolo wana zano makasi mingi. Epwe na kanisa. Na kanisa kutia na zana ngosiri. Na latini wata. Na yoka akaa kuna likuola podium podium. Na yoka pe kreasyon. Sala mwana sepele. Na zana wata. Nise eritea. Na yoka. Ya we. Na ye kogumba milayo. Ya. Baba, mimi na kuabudu. Eh, Feroz, balo bi père ego ni ya siye yo ego tika muninga na e depuis père. Donc, ebi bozo na biso zulu ka. Na fe na biso. Aye biot. Azawa na père aye binga e. Tana ndo kula ndo linga bino pembe na ngate. Père alo binga na ngai yo bebi sala ngamwana. Bebi sala ngamwana. Mwana no bombi siombonge bere. Bongo te. Pour sa logique, hein? Un Africain moana, ce qui est le tombe au tel loco boy, mutali bosso bom sarabilo gara papa te, yego tu papa kufi, abom sarana mama, ce qui na mama te na koko, mais à moi si, dans yonengo zawana, mama, ozana mbongo nanda kuna yo. Ozolela, bakangi mbongo na mwana na yo. Mama, ozolela. Ozolela, bakangi ya yo mwana. Entre temps. Bana ya ba mama mususu, bana mabele. Siko bana wana, mwana no mutaboma bango. Mwana no mbongo yo bombi. Ya makila. Ya bana ba mama wana. Mbongo yo, mwana wa simbisio na 2023 oyo. Oyo mamoko mobina. Ozo sepe lobota mwana mwaga bie. Mwana wa salaka ba commerce.
mwana za omda fe, mwana za joko. Do so alati varez, ake beta, na tera gombe na gombe, akomi joko. Akomi joko, bongo biso do beta na ba teren, na lupanga tata polo. To beta, na lupanga makina. To beta, na tera karche en. Tera sis to melipema. To lek panga na makayabu. To kubenga biso banani, biso ba joko. Mama, yo siko ne boka ba dolara mi toa minene. Ya sikape. Obombi nangu. Alzuwa kule la mwana yu. Uzote la bavoka soba lingi kombye. Balias, balias. Balias ya minene, mama. Evan na upana yu. Ovan nope kalme. Yo susi mwana yu kakabima. Susi bavoka. Mwana nga. Bakatili ba uko nena mwono. Bafoka balobi, mama malembe. Bamo general baye. Ba depite baye. Ba homme d'affaires baye. Balobi te. Ko bangate arobima. Weza pona ukalme. Ma kelele zalamboka. Ko bangate arobima. Mama arobima. Ndime la biso. Soka ndimite. Jeme ma me a coupé. Binope bozotia, votre main a coupé, botia na binote. Biso mouto weib sabino, soki votre main, to wa coupango, to wa coupete. Nazolo banabino, bolobinini, botambulaka na bagarde deko. Ambo, botambulaka na basoda. Ambo, tala, soye bo vivra ke, po ban tabo bo na bango. Bazana posa ya oboma binote, oboma na boma kambo. Toba yebite. Na kinchasa na bino, atana za lakawana te. Model na mwona kabino, na model boza. Boza bata kukufa. Ato tambo na bagadeko. Boza na nketi partu, no. Boza bata kukufa. Boza na sekirte partu, no. Boza bata kukufa. Bondi melanga. Ko tuna nga ite pwani bo kufa kate. Avo tuna, tuna liboso. Bino bwa gana poto kuna, ba kombata baganga kawa. Baganga kontre gouvernement. Me babuma mutute, ba beta kaka papa kengi wadondo, babuka imini. Wala lobi ba kombata. Olobi bisote. Biso doa ba kolaborateur, ya ba kombata. Peto zali ba kolo mikili, ba kolo changu. D'après yo, bano mouna ka naba estin, naba sarsey, naba jen, naba oline soubwa. Oso mouna bango, tamba bunda ka ba ou bunda na mabanga, te. Tango yo ka bazana bi bundeli, o ba bengi minduki. O mouna ka bango bazana ka, na munduki mouna mukele kete, e ana deba, te. O kompran, do bana wana ko, Baibe magamba Kongo. Tangu falia beta, ba kende gepe. Babi magamunduki tembe lite. Ba kende ge mars, ba kimi pembamu. Obule siko, donge la kisi, so baliba boma fali, ba obomae. E la kisi, baliba boma kanyam, ba obomae. Me balwe ya diferan. Wanafona kler sirio memoir, bozala kabatu bo kufa. Kaka nde, branche kwe kusili sabino, e desida gate. Na kanisa chiko buwando komprande. Na fungo le mino mukeli susu. Oche tembe, okomona yango. Oeza realite, ea mizansenite, eza odombo te mtazolo batubo kechu, eza nga, papa robo. Pendi imela ngayi. Soko ndi imeli ngayi te. Pesa ta kombo na ngayi. Na baninga na vina mindele. Bakoko luka, ata baeba ingati baweba. Alor bandeko, yo mama na zongi pana yo, yo mtozo kontena ba tente oyo.
a la dit costume à ses parfums. Oui, vous pouvez me faire une question. Moi, je suis un peu ça. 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 Alors, je suis un peu cité la première position. Cité à Kinshasa. Cité à ma village. Il y a ma province. Je suis la première ligne. Pe bako boma, bazo boma, na modèle moko douloureuse, moto ba kangi, bazo kateye, bazo longole biloko, siko yo mama, ozako bina, ozipe mbonga mwano bombi, oye okomolela mwano bima. Ale ba tente oyo, azo tambure na jip mwezo la nila sima, akanisi, ye salongi liwa. Non! Na li kolonzambe muta desida pona liwa mutu. Na se c'est nous biso biso ba mikolo to desida ka liwa na bana na biso na ba desana biso. Liwa ya bino. C'est nous qui décide. Biso muto desida ka. Biso muto koloba mukolo bino ba kufa. Biso muto ko prepara. Ezana kisi, ezana minduki, ezana okalinga c'est nous. Yangwana moi na yo soko lele asa criminel assassin aso bomba biso zwa mbongo wana liboso kende ko laksa kende ko tika mbongo kuna ata bango ba kusonga ba kabulango oui la police a besoin mbongo non mo Silvano general ka songa a besoin mbongo pour passer la banquette pas son essence mbongo wana belle et bien faut bazwa ngo bafuta ba salaire ya ba policier na ba futite. Oui. Ba policier yo kanti ba sala musala bien te point. Mi sou baza on a no payé. Bo asi policier ko sa manifestation. A ko sa te. No payé. Mbongo e kenda ki me souki na nzela. Yango wana mbongo ya mwana na yo oui. So ba kangi yango ba yibite. Ba récupérer salaire. Po ba sala musala bien. Mm. Ba polisi mabe, ba mwana bazo yibape, bazo enlever batu. Bango pe bako kangama. Se ba bimisi bango, alors biso to kosili sa. Vrai boulot. Toza wana pona kosunga l'état. Kosunga gouvernement, ba fonctionner à l'état. C'est nous. Toko aider na planète Terre. Et puis ba otu bozo kangayi. Bana tu bozo kangayi. Tu ta ou nazo lo baboui, nazo pe sape mi tindo. Bo se pelisa biso. Biso to se pelisa, ba koko na biso, ba papa na biso. Peti siko na koko nye go se pelisa batu. Bino pe bo se pelisa, o eza li kamba ba kombatante, e a li kamba politik pete. Eza ba koti na fazi mousousou. Alor, oza na Marseille, oza partout, Guidar wana oza na ngote, poke ne kobebi sarabilo kona kati ya France te. Moussa les ale bele. Hmm. Ba Guidar wana yapo na bobeta bongote. Eh. Fale ya beta konseli bibete la te, a obeta New Arena. Bino pe ba Guidar na bino, ezate po na kobeta ra bibete la. Na kanta toyo kani. Yo mama, yo, obina ki, hein? Ozo ba ki oza danje, hein? Oebi ko na danje, oebi te, hein? Biso ba koko na biso, na katan tchangu. Eza na nefes bendiyu, na ngola, ba kufa, po mwana salaka makambo yo sali. Hmm, biso moto yon akoswa, toke luka mwana, mwana zali. Tozipe na mama, ba tche wana, tofute li bango tsike ba kei, paradi. Na neve subendi yu, denge moko. Mutumuka zalaki kuna niti mwana na yu, meyaba na osama kamususu. Kombo ni eleki masala.
masala wa ndeko nangati me mususu ya mukolo bato bazaba ta palanka kala bayebi yepe tangwa kangami bake bazuna mama nae ndenge mokaka tochindi bangona paradis wane yeba nukoko verifiye. Soki bat nabiso moto tinda kana paradis. Donc, siko bino, toko tinda bino na lifelo. Yango mama, conseille bien, orole laka, kende presente na justice, depose mbongo wana ya moyibi. Votre fils, aza bandi criminel, assassin, azali arrêté na mo général Sylvain Kanyama et Kasongo. Aza condamné na prison makala à mort. Et puis yo zimbongo ozo bomba balias en dollars. Mwana zo laksareba makila bisika ba kati mutuko kata. Azago sepela na sola makila na misuni ya batu. Peso ki ba renkei we tikali alesi batu. Akabole yango na loso. Apesi ba don. Azupe banze manzamba tche. Yangwela mama. Mama. Chika na yoko lela. Chika na yoko lela. Toko yako zwayo. Oyoki? Soli kipe lekina omivuzu la. Naza na mabe. Naza impoli. Naza ndoki. Naza songi. Naza iletri. Nabota bana bakizengi. Soli kipe lekina omivuzu la. Naza na mabe. Naza impoli. Naza ndoki. Naza songi. Naza iletri. Nabota bana bakizengi. Soli kipe lekina omivuzu la. Naza na mabe. Naza impoli. Naza ndoki. Naza songi. Naza iletri. Nabota bana bakizengi. Soli kipe lekina omivuzu la. Naza na mabe. Naza impoli. Naza ndoki. Naza songi. Naza iletri. Nabota bana bakizengi. Soli kipe lekina omivuzu la. Naza na mabe. Naza impoli. Naza ndoki. Naza songi. Naza iletri. Nabota bana bakizengi. Sala muna sepela. Naza na mabe. Isengitia. Nayoka. Yawe. Naye kugumba milayo. Yawe. Naye kugumba milayo. Niboso nayo nakusala. Naye kugumba milayo. Baba. Mimi na kuwa vudu. Eh, Feroz! Balo bi père, ego ni yasi ye yu ayeko tiga muninga na ye. Depi, depi, père. Donc, bebe bo zana biso zono ka. Na fe na biso. Aye bi yot. Azawa, na père aye bi nga ye. Tana ndo kola ndo li nga bino pembe na nga te. Père alo bi nga nga ye, bebe se langa mwana. Bebe se langa mwana. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Kumba. Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Kumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Kumba Congolaise TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss Jipe Kiyama wana na koza ngisaote donc na koiko le katisa na pesa mo boss Jipe Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv.
Bonjour, bonsoir, Balandignonso, y'a Elengi, y'a Komba. Hein? Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zulanda, Elengi, y'a Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, n'a pas abonné, bafa, nyonso, y'a Elengi, y'a Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus grand. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss mbote belé partout dans le monde partout où vous êtes partout au Zulanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss et on a la pesa vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, n'a pas parlé de l'Elengia Komba, comme on laisse vivre vraiment, Ramon Lazana, chef de chaque topo, qui a posé la solution JP Kiyama, à Ebos, les boss, il y a ni à rien danger, donc on va que ça me donne la zaki. Ya boss n'a biso JP Kiyama, nous sommes là, ba boss bazali. JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss des boss.